Mbote le subande ko balandi ya to komu wapi. Passe na motema mokolo mwa lelo. Lelo na kolobe sengoza anga ko mona binote. Eleza mokolo ya pasi. Moteme ko sala pasi. Tika ete avant na loba. To fana une minute de silence. Au batu ko tika biso kuna na avion logistique présidentiel 14 personnes. Na yebi comme ça avion logistique. Ba militaire va se prendre la quantité. Tika ete to fana une minute de silence. Bon to kota na information ya mokolo mwa lelo. Merci bandeko balandi ya to komi wapi. Une minute de silence et bandeko na biso ba ko tika biso. Basaki mission officielle pour na bolingo ya mboka Congo pour être kimia na ba moko ezongo na ba congolais sécurité kota kata mboka na biso Congo. Ne avait les saki déplacement. Mais ba ko tika biso. Kokweya avec kwei. Ne komona ba militaire la biso bandeko na biso ya cash ba siliki na limete mokolo mwalelo zeko pesi mbwa boyi. Toluka peto yeba avion o ekweyi oyo avion logistique ya ba militaire présidentiel ekweyi pona nini ezaki na pan to panite nini elekaki wana po avion ekweya boluka te bobo mela biso ba information boluka pete bo la la poto o la mère mena zaki nango o to ba kidaba ko comprendre bien te o ba ko la difficulté à comprendre chaque point de presse il faut le kasike bima bon meka ko expliquer biso la biso Nini yaki pour être avion wana et déplacé avion et s'écraser nini leki kuna parce que batu ba kufi bazaba parents bazaba responsable ba kufi batiki vena bana to koya bati ele kaka boité mokolo mwa lelo kaka kuna na Lubumbashi bakate ya Katanga na Lubumbashi kuna bande kona biso musu batomboki bako tomoka pona nini insécurité na belela ki mikolo utiko leka na Lubumbashi insécurité leki makasi na lebibo ya Katanga mobimba kota ko longole zate eza na Tanganyika eza so na Olomami eza so ki wapi Katanga mobimba insécurité za totale chaque jour il y a toujours des morts na Katanga wana to ko yeba te ba gouverner bazakuna baye po basunga makonza mboka to baye po na mission mususu poto ko bela butu moi insécurité na Katanga batu bako kufa ba oya bako kende bako alever ba taximen négocier wana Kishasa comme si silence radio information peut s'embarrater information que les chefs a réussi information oya les chefs a réussi to boyango depuis Kabila Zalakawa to lingi bo changer système yelobeli système ya komona makambu bo expliquer ba congolais na bokebi nyoso nini eko le kalamboka ya biso po to lingi ki changement e contre la kata mboka au Congo mais makambo eko kende malamu te kuna Katanga bandeko batomboki mais to komeka to benga ndeko mongo na Katanga ndeko ko expliquer biso réellement na Katanga batu batomboki po na nini o faire de ça maîtriser ba eloko ni eko le ka kuna juste mais la lingi sikoyo to kende na bino na makambo oyo mikolo utiko leka na quartier Manenga na commune ya Ngaliema mbule betaki ya munene awa na quartier Manenga batu bakufaki honorable Eliezer Tambwe molobeli ya bana Congo molobeli ya bana Lukunga akitaki kuna po atela ndeko leka kuna bolanda mwesre mukie otala déplacement ya honorable mwana somi ekolo Congo na kuna na Ngaliema na quartier Manenga et puis bande konso akweki na libulu o lelo yo ekomi ndeko moko bimio so député ya commission makamuna ye et comme ça la passe mingi mais tala dans moi ndeko Eliezer kitakuna na Manenga ko tala ba victime ne ba kufaka na ba kolo na ba ndaku plus makamele kaka 18 et 4 boy. Les équipes comme si on est d'Azirolo. Ça fait étonner, les députés sont les parlementaires. Mika ils sont là-bas, tous les paroles sont tombées par terre. Qui sont pour, qui sont contre, c'est leur habitude. Maman batinga pamela letela kite ba tebele mo epesa mama ngai mama
Mama pesinga pesina mutema. Apoteka ngamoko ya telekite. Naleko tafete na mama na kufirwa priskema. Ah mama Shane, mama bana. Na 5 corps. Oya ngai 4 na ya mama na voisine na nga apporte moko neti 5 corps. Lobi yango nde 5 corps mususu bakende kotika ya Baires bango ndako na bango ya munene yango. Bakendeki kuna na ndako wana oyo ezalaki nano chantier akende kuna na bakoko na ye kuna ndeli kama izwaki bango ebanzi na bango yesi koyo esuki sina biso bango va perdre 4 personnes va perdre 5 donc au total batu bazala kola total eza 10 morts ouais eloko yo poso ki totiki boye pe ezalaka biso pasi yango biso moko to bundaka moko solo banda da ko basaki côté déjà basaki po ezo senga fo beton ezo senga batonga ndenge ba chinois batonga ki na veni mbinza Je vais repartir. Na lekaki pona kosala constat. Ya nini lekaki awa. Comme awa. Ya liboso tozaki na posa ya koyeba soki bozo programmer kokunda. Bino kokufelaki bato combien? 5 personnes. Bazar. Si vous arrêtez le programme, ok. Point de contact, c'est la famille la oui, moi maman démarche biso tozo sala. Ezali ya liboso yake bozo possibilité ya kokunda bao bakufaki. Ça va? Le reste ceux qui bakoluka ko assister bino autrement et kozala bien. Oui bandeko balandi bon mona tango akiti wana bandeko nso bakotala mais lelo komi récupération politique na le biboya ba député à Congo faut kaka soni député azara pas kuna bibembete honorable Pelenda il faut ka soni o ko disa cameraman na morgue ya mama yemu il faut ka soni image oyo za nango image o na te honorable na manenga akeko visiter bato ba kufela ki honorable asura ki wana te na ba victime ba komela ki gouverneur à ville pour être makambo de la ville de Kinshasa après sa autorisation à ce moment ba konzo ba lekié ndenge nini ko bato ba kufi mula ne bomi bango ndeni l'état ko so bato à charge après que ba gouverneur à ville bola na instance susu ndeko Eliezer amemaki ba famille oyo et puis la première dame maman Denise Nyakero Kisekedi pour tout le monde ba komanda ko kedela e ba ndeko ba comprendre un mot mabe bon comprendre ce que bon landa honorable même ba famille wana et pas ya maman Denise pour bon ça là honorable Pelenda o ezata ya bakabo lukana te député azamta kuda ibembete pesa ba motion ba kanisi ngale ma wana za clavé ngale mais en sécurité ngale mais la couranté ngale mais na malonga te ngale mais na banzela malonga te makambo ko sala ngwana tikaka ba intimidation to les cas déjà kala makambo même la batwana et ça ba journaliste musu ba journaliste patriote musu ba journaliste combattant hein donc on va de beta boy donc il ba gaz lacrymogène ba blenda ba rouge et ça bisama ba nerf muke kolingate so ça système wana pour kokate yo ça la ki wapi ya ça la ki wapi ba ba tamakaka akomi mukanda akutena gouverneur de la ville de Kinshasa ndeko na biso Jatini Ngobila Mbaka hein numéro 1 à ville de Kinshasa a commis a signé gouverneur de bité dossier EP le Kimingi na gouverneur na commis directeur général ya morgue ya mama yemu abimisa bakor oyo pe ville koki mo misolo mike ya ngoyo biso ville tozui en charge ba sortie accord oyo na bakamusu nyoso etikali wana bokele biso bakor na bino ngai gouverneur na pesi ya nzela isina signé na pesi donc signature na signé mais lelo
ekomi makambo mosusu cameraman na biso akomi na morgue tomona boye badepute bakunde bembe nalobi ya badepute bakunde bembe boyokaka soni bana lukunga bana angalema bokomona badongolo miso azalaki wapi akomi kaka kokunde bibembe bo ifala bobenga na ye boyebisa ye ndeko oza député musane ezali ota la station bo ta France parlementaire rapport des années bo ta France parlementaire rapport des années hein bato bakokufa butu moi na ngalemba okoloba te bibembe nezo kokunda yango neza priorité ba député pa kuna bibembe bandeko bakolanda biso ngoni ba politicien oyo bokomono il faut boza la confiance ba muke bo pesa la confiance mingi là oko wole bibembe na ta morgue mama yim et puis boko disla cameraman yo komo kangisa bato yo député komo kangisa su bato sika ete bolanda bongo descente na biso morgue ya mama yemo et pas wapi trésor zolozo azali kona abimisa ba corps bolanda ba image ndenge zalaki na bokebi nyonso tous les messages de ceux qui allaient pour la peuple congolais. Ça, c'est le souffrir. Oui, moi, vraiment. Hein? Je dis non, puis là, c'est bon. Vous êtes devenu fatigué. Ça, vraiment, c'est le cas des personnes qui sont venues au match de nakanisi communauté internationale et nationale va se rappeler que le 21 février 2019 mbula moko ebetaka oyo ebukaka nzela ya zape ekweyisaka mpe ngomba moko na quartier Manenga na famille moko bato dans lopango moko 10 personnes bakufaka et honorable Eliezer s'impliquaki na dossier wana amonaki baimage amemaki bafamille wana na présidence amemaki bango na bahôpitaux na Voici l'homme alandaki dossier etina suka lelo za jour oyo toye kozwa bakor wana po tokende koenterre tozopesa merci na nzambe oyo apermettre que situation wana ekomela biso merci na honorable Eliezer oyo accompagné dossier oyo etina suka lelo tokomi na phase ya enterrement nalobi mpo na pas des tuka eza mapambole makasi ndenge ya bui mpona biso ti lelo makambo ekomi na suka sa papa anake antuka
pasi na pasi so likama nini nango ekomelaka bino likama ekomelaka biso ebulema esalemaka na manenga dana février 21 jusqu'à lelo pana patilaki biso te atrabayaki nyonso po biso tilelo po tokoma na suka antuka bato bakokotaka bango wana nzambe apamela makasi eloko naza sous les émotions moyen naloba ebele eza te napesi merci na ndenge fruit ya effort na ye ekobanda de le premier jour azalaki na biso ti lelo tala nani azali na bino honorable Eliezer azalaki na biso ere ayokaki information oyo ayaki aye andali biso ti na maison familiale maison d'accueil place tozalaki aye assiste biso tokiti ti na lieu de drame eloko aprometre biso abi ye aza moto ya mbongo te ye aza molobeli na biso akei kobeta baporte epai ya bakonzi batalaka na biso akei mpe abeti porte nzambe asali bafungoli nzela amemi biso ti epai ya mama la première dame que je salue que je remercie en même temps mama Denise asungaki biso po tokunda fruit yango oyo malgré eumeli fruit yango oyo epesi lelo tokundi merci na honorable na bitumba oyo osali biso ti lelo fruit emonani komisa mpe merci na biso epa première dame merci mingi au nom ya famille Mwindo Masumbuko napesi merci mingi na mama ta première dame napesi honorable merci napesi na bino bandeko nyonso baoyo bokontribuaki mpo ke lelo to réussir opération ya kokundana no bana le reste nzambe ye moko ayebi bino moko mikonzi boyebi biso bao totikali condition totikali bokotalela biso nsima merci beaucoup. Oui, boende ezalaka bandeko balandi bandeko yangana bandeko ya ngai bomoni ndenge ezalaka to bandaki yango dès le début jour bakufi honorable akitikuna honorable alandi bango tina morgue honorable akimami bango tina présidence de la république honorable Lézer Tamboué altikité aketi pa gouverneur a signé directeur général ya mama yemo ya morgue azawana akosola ndeko Lézer nyonso tout na wuti ko zo mwana mboka Lézer Tamboué la somi ekolo a wuti mission de service na Nairobi aye a mode d'appel manqué ya directeur général a rappelé directeur général habité na banda ko benga pona féliciter yo na acte sali gouverneur a ville de Kinshasa a signé à l'ébête de Corée Bima. Et c'est l'engagement de l'État. Il y a un Kamounios, l'État n'a yango. Nanzela, moi, n'amboka honorable les ailes tamboué. Moussa a député Zarande Wana. Yokomoya, on a sommaki cercueil. Papa, votre qui va fantir go. Il y a un moment où le Moussou Sonani. Godem Poi. Président, c'est pour ça, fille de Kinshasa. Il y a une mission au coste congolais. On est besoin de ce qui. Bah, modernisation de la ville de Kinshasa. Banda yo koti, président, c'est pour ça ville de Kinshasa. On va parler de mission, on va me melayer. Mais c'est Godin Poi. Honorable Godin Poi. Comme vous l'avez dit, honorable Kaka. Dans le Biboya, Banda yo koti, c'est Pifoana. Kinois, a s'appelé Moukonine. Et c'est un peu, c'est un peu comme Moukonine. Tant qu'on a l'histoire à Bedachou, Azana n'est pas là. Et ça, Mouton, Azana Missolé, la ville de Kinshasa. Il faut la fouta. Yo ko sabiso te to sala boto ma otikala na mikolo boni place wana yo kanisi ti 5 ko le ko sala place wana donc biso to ba classe to tangi poto kotika yo muninga na yo Roger Tinga ta place yo sala kawana a quitter ba terrain PLZ ata ba tekara terrain a quitter na 7e mairie na zamba avocat yo bande okomi wana terrain ni no so kiti kaka président na bureau kaka otamble on dirait Corbia wa mbang taka ba vota ki bande ba bandali kuna le kamba ngwana bande ba tsayo wana de jeep karole ka on dirait TGV musala ngwana o ba pesa bino wa les chefs papa mbang président mo zana ngwana nini ta wana ko luka ba voix bwana ko le ka mbang ngwana ya ba tutana ba ba motora ba na mitu ka ko panza na nzela ka mbang ndeko na go d'employé papa na ngai pasteur président c'est provincial il faut comprendre que muto le banayo azna histoire ya ville de Kinshasa banayo ko de combien de jours. Oh yo kotia kimuda zara na ba ville ba bis zara na Kinshasa ba bis retranscrire ça la mara déjà tango yo commissaire président provincial au commis président c'est provincial pendant combien de jours kimuda la sara déjà retranscrire yo bande zu yango ma kalisina c'est provincial ça ba député na mona ba rolela misolo mobulu ya
yango na kosenga na baeli na ngai baeli ya Kinshasa yango yo botika makambo ya opposition ya majorité il faut voir l'accès boye pembeni ya peuple kono ezotambola déjà 2023 kala mingi te tokutana biso na peuple te bino pene ba mbongo na bino bokozwa na miso de ba policier tokutana bino na nzela bane ba koba ba commander bane ba nosenga baninga pota ba osala ba fati ba osala wana Kinshasa ko pola ba terrain nyo surtout ba bilanga nyo so kenda bilanga terrain de la funa awa na désaffectango assemblée provinciale ya njili na désaffecté assemblée provinciale awa na njili awa mu désaffecté assemblée provinciale ministre provincial aucun na campus toujours aucun la cité verte na beaucoup mais c'est compétent aussi la biso oyo zongi bosongi na a complicité na gouverneur ya puis de Kinshasa bakine bakufa bakine bakufa na le biboya tu as besoin il y a solution si quand la biso ba discours démagogique au moins tu osala boyer tu osala bande comme la poste la place wana on visite déjà combien de sites na Kinshasa bien bon fandi kaka président c'est provincial kana kisi na malile okozwa ya ofele bino bozela tika te kimi ya nzambe za na biso kote moko malobi